Lobi lettre moko ebimi na ba réseaux sociaux. Oh non, le procureur général Mumba Mukunto akomeli chef de l'État mpo na koinforme na chef de l'État que lokola cour constitutionnelle elobi moyen ya kopoursuivre ancien premier ministre ezali te, seke tozali na instance judiciaire mosusu te oyo ekoki kolandela un ancien premier ministre mpo na bainfraction oyo akometaki comme étant, alors que œuvre wana eza œuvre ya ba cybercriminalité. Babimisi yango et des médias réputés, vraiment des médias réputés, barelaye mpe fake news wana. Nde procureur atala, oh, la cour constitutionnelle investit de tout le pouvoir, alobi dossier oyo esengeli elandama na institution oyo ezali na makoki ya kolandela mutu wana na qualité oyo aza nango sikoyo, parce que la cour de cassation nde basambisaka député na sénateur. Na minute oyo Matata Ponyo azali sénateur, place ya kosambisa ye eza kaka na cour de cassation. Bacreye bor wana, bapublie toute la journée ya lobi emballé na fake news wana. Ntango PGR aye kosala mise au point, makambo echange. Lelo lokola œuvre wana ezalaki œuvre ya Matata Ponyo, ye moko ayebaki eloko wana. Lelo Matata Ponyo ata kocreye parti na ye soki samedi, LGD. Acréé parti samedi, lelo toa mardi, samedi acréé parti. Lelo parti na ye wana eporte candidat aux élections de 2023. UDPS viva! Pourquoi bazotelemela loi électorale oyo ya sika oyo oyo ezokota oyo? Mpo elobi parti politique oyo elingi eprésente candidat président de la République esengeli ezala na 10 ans d'existence et puis ezala représenté partout dans le pays. Bi place place moto wana créé parti na Kinshasa, ata kombo parti nano toyebi te, mais moto wana mbala moko candidat président de la République. Tout ça préparé sur le plan politique mpo na ntango ekokoma makambo wana te, baza na kati ya koéliminer quelqu'un qui doit à la République 285 millions de dollars sans explication. C'est un candidat potentiel. Soki avandi sikoyo, ARP azolinga ya koremplace Tshisekedi wana, azokuta Tshisekedi azotikela République démocratique de Congo, du Congo, des milliards de dollars américains. Oyebi Augustin Kabuya, ntango bazosala remise de plus na Tshisekedi na 2000 ans wana. UDPS viva! Naloba, naloba te? Bon, bato baza presse, bokende, parce que awa biso toza nano awa. Toza, nous devons parler de notre pays et en vérité en large. Boye to boye te? Tobetela mokonzi ya mboka maboko. Pepe Augustin Kabuya, ntango Tshisekedi azosala remise erela na niveau Tshisekedi akotikela mboka, place Kabuya akozwela yango, amema yango, mpo après ye nga mpe nasali nini na ye. UDPS viva! Wana nakozala na badiplôme requis awa te, eza te. Naza nanga presse te mpo nayebeke Tshisekedi aza nanu ti l'an 2000 ans. Kabuya mpe azwi l'an 2000 ans na ti l'an 2000 ans. 3000 ans. Soki nga asilisi, yo mpe toye ti tosilisa bakombata UDPS. Tika no politique mpo okozwaka présidence, okokoma ministre, gouverneur, député, koma, mais président de la République, domaine privé ya UDPS. Boye to boye te? UDPS viva! Tobetela mokonzi ya mboka maboko. Voilà, toza awa, bato baza presse, bokende. Le bloc pétrolier oyo Didier Budimbu. Didier Budimbu c'est un manager. Boye to boye te. Tobetele maboko. Eza na temps na ye nde a réussir ko récupérer ba blocs pétroliers oyo ezalaki offert illégalement par le gouvernement congolais na ba individus. Tala te tosepeli na yo lokola oza pembe tokabeli yo bloc pétrolier eh. Udps viva ntango baza évalue bloc pétrolier wana oyo bakabela ba individu par le gouvernement congolais en termes de milliards de dollars américains mais oh, oh. Papa kaka ndenge oza boye toyokeli yo tokabeli yo bafu po aza mwindu. On se demande quelle a été les motivations oyo etindaki gouvernement congolais a cédé ba bloc pétrolier qui coûte des milliards de dollars. UDPS viva. Viva. Aujourd'hui, Didier Budimbu na management na management na ye, il a réussi à récupérer ba bloc pétrolier wana. Même d'autres carrés miniers seront récupérés. So, nayebisaki bino na environnement bazali ba récupérer ba nini plus de 39 000 km carrés oyo bakabelaki ah, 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 des contrats forestiers. Quelqu'un qui vient me fait ce contrat forestier, il va exploiter notre forêt. Heure biso tozozela ke no exploiter forêt, ye akoma na sous-sol. UDPS, vive! Viva! Après avoir récupéré le bloc pétrolier par le gouvernement congolais, nde atali bon lokola aza na posa ya bato baya ba exploiter yango, j'ai lancé un appel d'offre. Appel d'offre ekobanda du 28 au 29 juillet, c'est-à-dire les investisseurs concernés à secteur pétrolier boya bozwa na bino ba bloc bo exploiter bo engager ba congolais. Boye te boye te boye te boye te. Tala alobaki yango na communiqué kaka ya mwa trois phrases. Au moment où nous parlons de précipitation des investisseurs du secteur pétrolier na RDC, on dirait babwaki eloko moko boye kuna toza mpona même quand je dis ici nayebi makambo ekobanda le 28 du 28 au 29 juillet, mais omona moto mosusu avandi na nsima wana aza kaka est-ce biloko wana eza ya solo ekosalema. Je te confirme que Tshisekedi est là pour travailler na intérêt ya RDC na biso. Soki ozali kosoutenir Tshisekedi te, yeba ke Tshisekedi azobeta nanu 5 ans sans transition, sans Kabila. Il va s'imposer 5 ans mosusu. Après biso moko bato ya UDPS lokola toza ebele, toyebisi yo vanda na yo, vanda na yo, umela. Tokotala place okoma na balabala awa, balabala yango wana beta bashite. UDPS viva! Voilà. Sud Kivu autaki koremplace commandant ya opération Sukola 1 oyo azalaki wana, akomaki ne chef coutumier, babokilo partout, babo frère partout. Te kaka na kunda bazo opere kuna te, kuna nayebi ke beau frère nanga moko azalaka kuna boye, bazo opere kuna, nayebi ke belle sœur azalaka kuna, po moto aumeli tellement trop na secteur moko, amesani na barebele. Semaine passée awa mokonzi auti kotinda moto mosusu oyo akomi numéro 1 ya opération Sukola 1. Mais au moment où nous parlons avec vous ici, Udps viva! Viva! Tobetela commandant suprême maboko. Yoka information na site Kivu. Trois grandes bastions ya ba mai mai délogé. Papa, moto wana nakokisi une semaine kuna te. Eza kaka effet ya ke ye bapesi nga information atindi ba service na ye ba identifier secteur bayebisi ke no te awa kunda bateke vitamine abi bon nous allons travailler na secteur wana frappe ebandi lobi ebandaki dimanche lelo mardi on nous informe que les trois grandes bastions ya bamai mai occupées depuis plus de 12 ans récupérées idps viva omoni pourquoi esengelaki basala changement wana eza kaka ye te esengeli mpe koreleve bato ebele ata babiso meme na kinshasa na kinshasa beaucoup de qu'il faut rien bavandi kaka wana bato ya kobengana mais ils bénéficient encore de la confiance du chef de l'état qu'ils abusent biso mpe soki omoni mabe na biso na idps eza nous idps c'est la base qui décide na idps base nde mokonzi boye to boye te bon soki tolo base elobi po base eloba na félix tshisekedi retire signature na yo na genève aretira boye to boye te la même base après avoir été écouté par tshisekedi pour retirer signature la base a décidé de le porter comme président de la République. Boye to boye te? Ah, tobetela base maboko ko. Soki tolobi tombola loboko kanga ba. Tombola loboko kanga ba. Fatibe. Fatibe. Parce que na UDPS base moto edesidaka. Soki ese edeside neti yango. Toza na décision yango. Yake Kasongo, Kasongo, na Kinshasa. Akende, akende. Akomi na chef coutumier. Kasongo na Kinshasa, akomi chef coutumier. Ba beau frère partout, ba belle sœur partout, mais il sait même pas na banda wapi na suka wapi. Voilà l'insécurité oyo tozo vivre awa. Orchestré par ye parce que basi partout. Non, les dispositions sont déjà prises. Tozozelaka mokonzi atya signature mpo na kodeside autrement. Boye to boye te? Tobetela mokonzi ya mboka maboko. Voilà. Je parlais du site Kivu. Nayebisaki bino 2023 oyebi mpo na nini les soi-disant opposition bazobanga opposant wana bazobanga élection na 2023 parce que bayebi ke 2023 Tshisekedi na UDPS na ye Tshisekedi na RDC na ye tokozala na série d'inauguration en inauguration UDPS viva na 2023 plusieurs travaux lancés par le président de la République na 2023 ezosila pendant que totelemi awa il y a beaucoup de beaucoup des infrastructures ezosalema mosusu déjà 40 à 50 à 60 même à 70 par exemple usine ya traitement ya mai oyo eza na lemba imbu na lemba imbu kaka awa kala te omoni na deta omoni deta likolo wana likolo wana moto azobanda kokota na douche afongoli na passoire kala te kaka wana kutu eza avant décembre siko na décembre 2023 wana tokosala inspection d'inauguration en inauguration ya projet ya 145 territoire yango omoni mokonzi ya mboka na conseil des ministres abetaki sete alobi mpo na ye eza deja na retard parce que esengelaki deja. Bastructure oyo eza recrute quant à ce bazala déjà na terrain e na terrain wana peuple congolais nde moto akosala inspection ya misala. Omoni sikoyo bien ya kozala na baandroid na baconnexion ba internet oyo na territoire na bino, oza kaka na ntongo boke wana bokangi bafoto bi awa biso na territoire boye banda bayi kobomba baengin ekufa oyo awa ti lelo mosala moko ebandi te. Place mpe mosala ezosalema te awa epai na biso mosala ezosalema, c'est-à-dire comme il s'agit du développement de notre pays, boye te boye te, comme il s'agit du développement de notre pays, biso moko esengeli tos'approprie projet ya développement ya 145 territoire, boye te boye te. UDPS viva! Viva! Parce que de Kasavubu, de Belge si Kabila oyo développe bandako banda kaka likolo ya lokuta ti ekoma na se elimwe. Maintenant Tshisekedi UDPS au pouvoir, développe ezobanda na se, tozomata likolo. Bon, tokati mbula.